Mbote na baninyo se atokomi wapi eza oabino epenge Fofana Mikolo eza ebele akomona Dr Kabe pona nini musala eza kobenga biso tozalaki na Sankuru tozalaki na Lusambo na Mbujimai na Kananga. Maintenant lelo to se retrouver tout monde na Dr Kabe parce que badoliance eza ebele bato baza kobenga benga ngai mais ngai na yaka na loyengeti mona mboka Dr Kabe mbote Mbote ndeko, mbote Fofana, mbote Penge, mbote Zolo Zolo, Trésor, mbote Makazine Tokomi wapi, mbote Monde en tant que grand maître. Vraiment, nazana sengo ya koyamba bino. Nazana sourire. Parce que message oyo na yebisaka bandeko nanga en tant que toujours mobiliser bandeko na biso, ba diaspora. Oui, eza na mboka na ngai. Eloko na koyebisa bino eza boye. Temple ekokoma lokola Biblia. Ekokoma lokola Biblia. Kote ya bato na kombo na. Mutu nyonso tu aza na pose ya azala ngbo santé. Eloko memaki nga nazali na problème ya myome ezali ko déranger ngai. Sikoyo myome wana nayebaki te ke c'est cancer. Nakakisa wa Dr Kabe na télévision na yaki pe na bandi ko son traitement mais vraiment na sali à peu près 4 séances na mon vraiment changement makila neza ko bimebele et kati ezo bima sunde ngwana te comme bima normal ndena zako kape mamukuse eza lisusu bongo te pona zaki kokoka ko pema lisusu bien te na kokoka ko matangomba te nazolia pe bien te mais baba kamwana nso na kokamote mama ngai mama tutu Matutu. Oui. Awa toza wapi? Awa toza pa temple Dr Kabe. Nini oye ko sala awa pa Dr Kabe? Awa pa Dr Kabe na yaki awa na ngai ezalaki na maladi ya myome na kati ezalaki makasi ya kobimba. Na ye pa Dr Kabe na landi traitement titi nzamba sali na bakisi ya Dr Kabe. Ba opérer ki? Te ba opérer ngate mama mami na ngozo lobana. Siko ko vimba na ikira. Na ebite na bakisi ya Dr Kabe nde sikoyo esungi ngai. Papa Eliezer, nini ememi yo awa e pa Dr Kabe? Avec maladie de paralysie. Paralysie. Et kanga ki likolo côté nini? To liboko to ndenge. Kanga ki likolo na loboko. Na loboko. Mpanzo la kisi wana. Loboko wana banda sala bongo te. Banda sala bongo te. Ezaki ndenge nini? Ezaki kanga mi sur place. Ya solo. Siko otambolaka déjà omeka ozwa ba traitement ou bien osainende? Traitement kanga kaka. Oyeka awa ko e pas Dr Kabe. Tango komi asko e pas Dr Kabe asali ndenge asambeli pona yo to asali ndenge. Asambeli pe azui kisi apesinga. Comme la médica 2 jours. Na senti loboko ngani. Papa mamolo beza solo. Libo kangami paralysie tina kota likolo mais à 2 jours libo ningani. Ningani siko commence à ba mouvement. Ya solo. Na yaki pa docteur pona papa nanga azaki na malade. Malade nini tunisa papa? Azaki na prostate na hernie na kyste peso tunisa tunisa. Papa siko na minute go ya zaboni. Biso pourtant to yaki atoyaki na papa te. Otikaki na hospital. Nde to yaki nanu ko se renseigner. Ba esi se ko ke nanu se pa Dr Kabe ya mso osunga. Nde to yaki awa to komi docteur pa lobe pa nga ba se renseigner te ba bandaka mbala moko boso mba fiche. Ngabi malade azate abite bino ko pesa kaka. Ndenge bo expliquer ngaka ndenge malade azoyo. Expliquer ki tosomi pe fiche tosoloni na ye apesi biso kisi papa azala koloba te azalaki mpe kolia te azotambola mpe te aolala kala nga nde tokendaki ayebisi biso bobimisa ye na hôpital ntango toke na kisi premier jour ameni deuxième jour nde tobima ye na hôpital tobimiseka na eta wana azalaki nango toke na ye na ndako nere ameni kaka premier bidon wana ameni moko azaki na perte ya mémoire mpo wana oloba pete nde abatuni sikoyo kisi yango boyomelisanga euti wapi ape na biso te tokende kozwa epa Dr Kabe sobi nga nayebi te bona boye
neti koboya mais nga mpe nasiliki nga bibo nga mpe naya su te navandi na wana moko ye mabengi o mama yaka kende ozolanga kisi wana nde na continue kozwa kisi na minute oyo en tout cas papa azolia bien akomi kotambola abumi mpe ntina point akomi mpe koloba mama makambo ozoloba eza ya solo to eza lokuta eza ya solo eza lokuta te papa bongo outi oloba aki azali na sucre yango oyo bana omata to nini bon tant tokenda nde lokuta sucre ezalaka na 350 sikoyo na minute eza koma eza 108 nabelaki mingi namelaka kisi ya munganga ya mondele esimbi te nde sikoyo ntango natalaki na televizio namonaki batémoignage mosusu ntango mpe ndenge na pena ya a ya solo sikoyo ezalaki maladi nini yango ezalaka ezalaki nde tiber soki nazokosola makila ebima ya solo sikoyo tuber yango osalaki yango mikolo boni depuis 2001 depuis 2001 sikoyo otikala ozwa batraitement te mpo batraitement ezalaka balobaka batraitement ya bacompriment na otikala ozwango te wana na banda kozwa ya bacomprime ya mondele na banda kozwa mais banda osimbaka te sikoyo awa ntango oyeba docteur kabe nini esalemeli ntango naye na explike ye ayebisinga ndenge onati matambelo awa ebaki nyonso esili depuis banda komela kisi mais ata banda kokosola mais sikoyo kokosola oyo ezalaki oyo nazalaki nango wana eza lisusu te ata makila eza lisusu te abanda obela c'était le 16 novembre 2020 abanda obela lokolo nanga oyo evimbaki lokolo ya masi evimbaki babetaki nga nini soki mbaso nde balobaka wana donc j'ai fait 1 année et demi pongi na misu eyaka te kolia naliaka te natamboli bahopitau mobimba mais ya msek m'a appelé yaka tokende chez docteur Kabe akosilisa makambo oyo abando dute na dute nakomi grande sœur azwi ngai tokomi chez docteur Kabe premier jour tokomi chez docteur Kabe nga mpe natali namoni ezosimba te na motema nini na bando oloba tokoti makambo nyonso basali ti ese kaka traitement na bando ozwa première semaine abando olala pongi te na ndako ya liboso abando olia pongi te na ndako nazwi traitement ya liboso première semaine pongi eye na miso ya liboso nalali une semaine mobimba bien deuxième semaine nabando olia bien te santé nanga ezalaki mabe bando osumba biloko ya kolia boye nazolia te deuxième semaine apete ye troisième semaine namoninga moko mpe na bando kosonga siko ndenge nazalaki santé ezongi lo nyonso to ezongi bandeko boyoka nasali 1 année et demi na po te ezokauka te lokolo ezokita te mais chez docteur Gabe j'ai fait 1 mois lokolo ekiti deuxième mois po te ekauke pour le moment santé na ngai ezongi normal bapo te eza lisusu te ata maladi oyo na bandoka kosukosune tuberculose esili awa naza na ngai bien sans problème papa mais yo moko nzoto na bamaladi ebele bongo mbasu kaka yo tuberculose kaka yo ngai namona ngo kope eza baventure bamaladi mibale ya makasi bongo na mbasu oyo evandisa bato mosusu baza ba 25 ans na bapota oyo ekaukaka te mamuni nango ozoloba wana nayebi na ngai te docteur Gabe aumela na ye nalobi na bando kosola makasi ye bo musana azosala kotema likolo nazokosola makasi na pote ya likolo ponge koya ndenge seko kosola sute na kosola ka lisusu te esila na kana bakiso zo kana bakiso la bando zo wana esila na ngo mais la bien entre biso ndeko na nga ole combien ko pesa malobana na yele côté na yele côté te mais ebele bandeko ba ondima ote quand même ndeko na nga mbasu pe na pota ngo ezala iso ndeni na ngosali inane na ndambo yeka awa dans une semaine 2 semaines de wolobana pote ko mokauka banini nyonso ezongi ndeko na ata yo moko zo mona otekeza ba aventure po outi kuti ba hôpital minene oto tanga bakombo docteur Gabe nga nebi to ibane na yete asa ndeko na nga te asa docteur mais quand je suis arrivé chez lui parce que à 2 mois tuberculose esili mbasu esili pongi ye santé zone normale siko na lobani aumela na ye baya pasteur Kabe na nyoko mingi na maladi banda 2003 ba oyo pe bayebinga bayebi ba oyo pe bapesanga chize ya bakombo ya ndenge na ndenge bayebi nalandaka kaka docteur Kabe na TV yango atukala monaki paseleki nalobaki nakoma
yango nayaki tokutanaki na docteur na epesi kana ngai na beli kana ezali kani kana ngai ezalaki Tiber na bani malade wana 2003 naye komela kisi wana Tiber 5 ans kosu ekatanaka te mpe mekatanaka te. En tout cas, na mitungisamaki na luki partout, na kei partout. En tout cas, l'air nazolanda ka docteur Kabe na TV, na lobi fo na koma. Yango na komaki, na ba traitement na ya zo pesa ngai, na sali kutu ata 1 mois te. Na ba traitement zo pesa ngai na makolo ndenge mande ko sala pasi, mukongo pasi, pema, kosu. En tout cas, ça va na ndenge nini mama zana clair namoni malamu namoni bien kimia na bale kolia te bakrasha soki kaninga na tolo awa po biloko ekita na bandeki kokoka te donc bakisi wana ke kolongola na baladi oyo bandeki kosala nete memanga bagrimatisme banini nyonso tout bakisi wana nazomela ça va baoyo bakomona ngai bakokamwa et puis pendenge nazoya bato bazotuna nazobomba pete ngai nazokende pa docteur Kabe komona ngai ezali mukubwa bwana mukubwa papa bwana mukubwa. Okay. Awa toza wapi justement? Awa naye justement nazali na croisement Kabambar Bokassa et pas docteur Kabe. Ya solo. Oui. Alors, oyeko kanga mutu awa po toyoki balodo za corps militaire. Oyeko kanga mutu bien oyeko solisa docteur Kabe nini memio awa au juste. Justement naye komona docteur Kabe pambate. Ils ont été bana nangai balandaka ye chaque jour na télévision. Alors, nazako souffrir na prostate. Na kendeki bipai bamoninga kaza na prostate. Na kendeki na kana chachi kuna ipana biso na hôpital, ba potsingle échographie, bamonika oui, prostate est à confirmer makasi. Alors, bananga le fait que balandaka papa Kabe na télévision, bana babisa kinga stop. Makama ko kineso na hôpital hein. Ezate tokende tomona docteur Kabe. Alors on a fani justement na Don Bosco Jean Pompage Don Bosco. Alors na longwa kuna na banati awa. Ce qui est plus grave pour l'angai et donc comme singa na bandit traitement mardi. Papa pesinga bakis na meli mardi au mercredi. Nalani bien sans problème. Bien solo. Ndenge nazalaka pona suba. Et combat qui problème grave. Il faut exercice. Na baluka boy na sala boy. Masuba po epi mais combat kindambu ko katana. Et puis nazalaki soki que nazala ba milieu moko public netizando wenze pompage dans magasin. Soki ka masuba ye. Non parce que maîtriser té. Non parce que kangate. Ce qui est caca, il faut qu'on apprenne ça. Il solo. Il faut qu'on apprenne ça. Par jour, il faut changer au moins 3 sous-vêtements. Papa, il y a ici mardi. La nuit du mardi au mercredi, n'a bien sans problème. Les lopés, justement, dans la mouki sans problème, la commence parce qu'on est normal. Au sala, comme nous avons un docteur Kabe awa. Awa ils allaient copter. Awa ils allaient à l'hôpital pour nous salir ça ba malade. Bien sûr. Na yaki po ba salir ça ngai. Olanda na information otozo yoka butumo ina ba radio pe ba télévision. Bien sûr. Parce que malade ni netungisa ki wewe maketi awa. Bon, malade tungisi ngai na sali à peu près 7 mois. Na tikali kokota toilette normalité et puis natikali kolia te kolala te et puis pongi ezalaki na yango te appétit ezali te tout ça donc si quand on komi awa docteur Kabe biso ezaki malade ni bon docteur Kabe apesaki nga nano malade te compte tenu ya témoignage ya passion yanga ye à comprendre eloko ezalaki kati na nga azwi ba traitement apesi ngai nasali na traitement une journée et demie nayoki changement na kati ya nzoto na ngai na minute oyo tozali na
siko kombo ya maladie wana est-ce okopesa tokoki koloba ke cancer d'intestin en bref ya solo papa ya musopo ezoya molai ya solo ezokangama ezoya molai siko papa est-ce que otambola déjà to obanda ekamba moi pas docteur Kabe bon nabimaki natamboli na bacentre mais bazokoka korésoudre le problème na ngai te ya solo siko ntango ye a pas docteur Kabe nazwi mikolo boni mpo oyoka obika ndenge olobi nayaki lundi kokoma nazokoma wa lundi mardi naye komona docteur Kabe lelo toza mercredi naye kopesa témoignage ya produit oyo ya pesa ya solo c'est que ndenge ozana bapasi wana nyonso ozalaki nango eza sute nale ya solo okepe wese bien wese nasali à maintes reprises mwana mboka docteur Kabe na minute président de la République asali effort ya koya na eteni moko ya nzoto ya Patrice Emery Lumumba po moto to ayebi liwa na ye tomoni ndenge bakomaki awa bakei na village natal nini okoki koloba ya komona effort ya président de la République aza kosala ya liboso nzamba apambola mokonzi ya mboka na ngai apambola ye botere na Romain 13 mpona makambo ya mboka eza bibilia ndeno Romain 13 tala yango okomi pasteur ndeko na ngai me mokili nzambe bazalaka na mokili te biloko nyonso atikaka yango na mokili ndeko na ngai eza Romain wana eza lokola baarticle te ndeko na ngai ya justice ndeko Romain 13 elobi nini il faut bato batosa mibeko ya buna matati yango wana oza fier ya kolamuka ntongo koya na mosala po sécurité ezosala mosala emona sécurité na biso na FRDC naza fier ndeko na ngai komona mokonzi ya mboka na ngai nalobi yango boye il faut kotia yango na mboka ya nzambe apambola moto nyonso to na mboka oyo quel que soit na niveau nyonso azali nzambe apambola ye apambola moto nyonso to na mboka oyo soki ke na mboka oyo bitumba ezoya ngeloba na bino jour moko mpo ozokoyoka ngai te omoni message topesaka papa soki ekomi makambo ya spirituel mais il faut kobenga mpe biso ndeko na ngai koza makambo mosusu ekosalama boye na physiquement ezosimba te mais soki ekomike ya butu o makambo boye eboye na boye biso tozobanga nzambe te makambo ya mike eloko te biso ngai nde nagata grand maître na molili nabangaka yango te nabangaka nzambe epo mokili eza yaya nzambe apambola mokili oyo mobimba keleke so bamindele nalobi mokili eza kongo te epambola mokili mobimba en tant que temple international azaka dekolo te mais soutien na ona FRDC souci oyo ya grand maître sele tafriki wasala mo nzambe nangu ya les bâtons témoins les bâtonniers souci mpona mboka na yo na FRDC zamba pambola manduki ezobeta wana bakoko mpe basimba yango nalobi boye zamba pambola manduki apambola manduki ndenge apambolaka manduki na ntango ya bitumba ya David na Goliath apambola omoni nayebisi bato lance pierre wana bomonaki wana ezalaki lance pierre te mpo Goliath azalaki na biloko bibundeli talobiki ngai naza makasi papa omoni mokili oyo ntango ozobunda bazopekisa tika ozoyoka te me nzambe akoya kotelema okomoni naki monene na yo naki monene babandi kobeta opamba ekomi botika ye topekisaka yokaki te nzambe apambola FARDC. Merci docteur Kabe ozakuna ngai na kosolo na yo makambo mosusu docteur na FARDC nazo soutenir yango au lieu à 100% na tiango 5500%. Atteint 2,500,000,000%. Faut ne faire de ces mots. C'est une initiative où Sengeli Congolais nyonso. La 2 milliards au lieu à 100%. 100% ezamouke et pas un grand maître. Yango na lobi sikoyo. Voilà totiki mambo itali mboka. Tokopanda soutien na ona République. Il faut battre soutien na ona République. Il faut que pondo penza na mundu ki wana. Bozwa pondo.
pondo bato baliaka botia na manduki wana quelque soit kindoki na niveau nini eloko eza te c'est ça eza grand maison mais c'est grand maison je pense que non place bakonzi ya FARDC baza bozwa nani na mboka na ngana bina nani pondo nalobi bozwa pondo bokanga na manduki wana eloko ekerekeso ya butu e ya moyo eloko eza te eza message ya grand maître nani akoki kocontredire yango ndeko na ngai eza message soki eza makambo ye c'est pas normal oyo eza mboka na ngai na vendre boye bakati ndeko na ngai moto na vendre boye eza nani akoki kobundisa ndeko na ngai bozwa mapondo message na yo ekoti zwa pondo bokanga na manduki po télévision eza radio te qu'est-ce qu'on a musala eloko eza te papa biso tozobenga nzambe aza na mokili nzambe azali na mboka na ngai nzambe abatele mokonzi ya mboka na ngai nzambe abatele bato nyonso tu na misala nyonso bazosala nzambe abambola mpe lisusu nani merci de Kwedezer merci député national merci magazine tokomi wapi mpona kosoutenir grand maison ngai nayebisaka bato soutien bino boto balolaka wana il faut soutien eza nini ndeko kaka mosala na yo wana nde ezosoutenir yo soki oza na lokuta nana koyeko papa kozala makambo mosusu il faut kozala nzambe nayebi te savo napesi bino chance nzambe apambola bino merci ezalaki esengo na mosala nyonso bapambola yo na mosala nyonso babwakela yo soyi yango sikoyo na otuna Dr Kabe papa nazobenga ya sika eza nini ya sika eza boye na mboka na ngai ya kala te papa koyebisa bandeko na biso badiabétique ke guérison eza ye pa Dr Kabe ya mibale nayebisaka bato boye oza na prostate sukisanga oza na cancer nyonso tu eloko eza te cancer du col utérin oyo ya matrice cancer nani oyo tozobenga nani cancer du cerveau nani tumeur cérébrale sukisanga cancer des os cancer du sang cancer eza lolenge na lolenge eza bien kotraité cancer mais conséquence totoli nozopesa na bato babeli na conséquence na bazwa yango te merci conséquence eutaka wapi papa cancer omoni na solo message forte mpona mobilisation mpona bandeko na nga oyo azoyoka monoko ya mboka na nga tele zala interprète ya mosusu ya ndeko na ye quelque soit ça ivoirien aza brazzavilleoise maza aposa yoka Dr Kabe alobi nini epenge c'est ça c'est-à-dire yo moto ozoyoka lingala interpréter c'est ça je l'interprète c'est très important nalobi boye omoni mokili oyo nzambe kaka et puis oza na ndeko na yo aza na goitre thyroïde bosukisanga miso ebimi libanda koma nalobi depuis na banda kopesa message na mboka na ngai nani aza makasi mpona kosukisanga tasuki aza te moto amio mpe na makala c'est ça papa biso nalobi boye moto akokufa mokili eza ya nzambe yaka na se kosebibe message ya lokuta yaka na se kosebibembe message ya lokuta yaka na se kosebibembe message ya lokuta sota bamorgue etondi na kisasa nalobi boye message ya grand maison en tant que grand maître en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle na kodénoncer message pour la mobilisation ozana ndeko na yo thyroïde nalobi eloko moko ebimi tumeur moko makisi moko ebimi na mongongo na kati miso ebimi libanda sukisanga tala mutu aza mwasi tala miso minene ya mwasi azalaka na miso ya minene bongo mwasi azalaka na miso ya fiere mais tala mwana mobali miso libanda boye ndeko na ngai bosukisanga nano mpo na thyroïde tala miso oza na ndeko na yo aza na thyroïde miso ya kobima libanda bosukisanga eza message ya grand maître et puis nani bandeko mpe lisusu ya gwate bazali wapi adresse ya grand maître bashi babengi nga balobi Dr Kabe basepeli mpo babengi yo oyambi telefone batuni yo mituna orépondre mais Richard Pangi pasteur Félix Sombo na Angleterre mama Coco na Canada balobi secret Dr Kabe eza nini plein na plein olie bato bana baréclamation eza te mais ce qu'on y a plein à plein. Pas sentiment ça qu'on communiquera toujours
na dialecte na biso na langue internationale na biso sentiment to secret na yo ezalaka nini secret eza vérité ndeko na ngai moto akokweya soki oza na lokuta yango nde nayebisa bato moko ye bayebisi o temple oyebi mutu te nayebi ye emata ndeko elezera ndenge oyebi mutu te nayebi bango ndeko na ngai me bakotaki mai ndeko na lokuta na yo ndekokunda yo lokuta na yo ekokunda yo oza na drépanocytose ou bien anémie SS ya kosukisanga oza na mwana aza épileptique même yo mokolo oza épileptique ba épileptique nyonso tu bosukisanga nalobi boye nazobandela ba épileptique tu bosukisanga olobaka na courage de détermination bautiste tu bosukisanga tout type de cancer kaka nzambe oyo ya mokili oyo asali mokili atiki tout type de tuberculose osseuse pulmonaire ganglionnaire nalobi ntango ozoyoka message mpo na ngai kabe en tant que grand maître en tant que Thomas mpo na ngai message ezo il faut kende mondo bobimba message eza boye olandi message lobaka eza lokuta mais tokutana te alobaka bongo aza sire nalobi ozo juge mutu ndenge nini ndeko nanga oza na ndako osololi na ye nanu te osololi te yo moko critique eleki nalobi tokutana nzoto na nzoto nalobi tokutana me ebembe baya nango te koya na ebembe te me baya na nini nalobi yaka na mutu mpenza aza vivant azotambo yaka mpenza na mutu baexplike yo mpe lokazo papa biso nalobi mosala na ngai yango wana mpona pratique omoni pratique na théorie c'est deux choses différentes ebembe baki nango wapi nalobi kende o ebembe ifo kokunda yango kende okunda yango lokola ndeko moko na yo wana ayaka mobi wana aye kokota koti akufeli biso awo libanda awo ape ajuikisi te na consultation asali pe te akufi sur place na yango nayebisi bato ya boye nayebisi ndeko na ye omoni bato ya boye koya na bango te kende otika na morke amelikisi te akoti kutu na grand maison te aye kaka mpona kovisite amoni ke c'est temple droit seulement mais nazokufela c'est ça bato ya lubumbashi babengaki ngainayebisi babengaki yo bato ya lubumbashi babengaki grand maison bandeko ya lubumbashi nayebisi bino boye natiaki bamalfaitere bazalaki ebele na entourage ya grand maison na ceinture ya ngai na esimbi te yo moko soki osimbi makambo nasimbi makambo toloko wana ebebe solo makambo ebele papa nalobi moto akosa bino te ngai nakokontinue na mosala soki ya mpembe soki nalobi soki mpembe ntango ozolanda message zala lokola mwana mobali Thomas Thomas aza moto moko bayebisaki Jésus asekwe mpo nayebaka eza ya solo il faut natia bisaka na kati ya cicatrice ya Jésus mais batoma bazwa mpe na mboka na ye epenge oyebi ke yo banda kondima grand maison te nandimaka yo te me nandima yo ntango obikisa tonton wana eza ya solo mais wana eza ba ezaki nalobi omoni ntango ndenge bato basalaka bavoyage il faut kosala nani baformalité nde biloko omonaki wana eza babiloko mike mayanzi mais docteur Kabe ndeko na ngai balobi batuna yo mpona nini batebele ya batradition bazalaka soki lelo aza na numéro 2 lelo baza na numéro 3 bachangeaka baadresse pamba eza moyibi mais yo ochangeaka adresse te kimoyibi awa osali combien d'année oh mais c'est yango presque 8 ans c'est vrai mane yango kabamba abokasa bokasaka bambara eza esika est-ce que wosi bokute maison eza na nzela ya madoka eza nzela ya voyage kombo te okomaka kaka otiaka eza nzela ya voyage nzela ya maluku eza nzela ya voyage nzela ya nani ya kinkole yango wana eza nzela ya voyage moto akoki kokenda kimi ake yangola nzela ya biche eza frontière okende bwaza nzela nayebisa yo okende sekani bambile bango nsima na ngai yawo okende boye ba état major yango wana eza libanda est-ce yo elakisaka état major eza nzela ya nani na nzela ya kinkole lakisa ngai yango oyo bakangaka yo te et puis deux tala mpe lisusu est-ce okolandi grand maison na nzela ya nani ya matadi bomoni yango asala komi kuna résidence eza na sécurité bambili baza
Simanangai, commune de Yangumoko, commune de Kinshasa, Bambile Nyos One. Oui, Baumbu. Baumbu. Sima succès. Oh, mais Yango na lobi, ceinture Nangai Yangwan. Attends, pour le moment, tu vas policer d'ailleurs. Bakende nzela ya madukubu be nzela ya nani ya matadi. Eza nzela ya voyage. Boyebi ba opposition na ngai te. E koza naza na bosa nakende Angola. Nakende Soyo. Côté ya nani ya maluko. Nakoza na bosa nakende Mbandaka. Ou bien nakende Kikwit. C'est ça. Ou bien nakende Kasai. Et puis nakende penzele ya makolo. Oto benga gango 1000 km en pied. Nani na Lubumbashi ko ata 2500 km je crois. En pied. Et quoi ça bongo te na moni ke na rieba to ba na escoke ba to bele ade nakende makolo na mutu makoka ngai. Ndako na ngai. Ezanzela ya na lobi mais beaucoup ta que na grand maître na lobi na za grande maison. Biso to tenzambe liboso biso to za sima. Na kotika musala oyo te ata jour mon côté. Biso tozo banga nzambe nde mukolo mukili oyo. Babi bebe esikoka kayo makasi. Papa na ngai nde misala na ngai ndeko na ngai musala na lobi Jésus ayaki mpona koyebisa bato kolonga na makambo ya mabe. Bana babomaka ye baza bango te. Na lobi bokima nzambe apambole bino. Nzambe apambole mutu nyonso oyo azoya mpo ya kozomba bakisi na ngai kokima nzambe apambole ye. Naza na ta moko te akolobela mutu mabe te. Mutu akolobela mutu mabe eza kaka mutu akelaki mutu wana. Tiens, na pesi mokili monde. Docteur Kabe aussi otaba nzete na nzambe ezobota yo pe mayele ezobota. Je pense que non autant nazo umela awa nde bato kuna pe ba passe ezotungisa bango. Na lingi oyo olobite caméra yango wana. Merci. Eloko ezani ni ndeko na ngai na koyebisa yo. Nazana posa na yeba minoko ya mboka na ngai 450 dialectes. Nde posa na ngai ya bwana. Pose ya baba tribu nyonso. C'est ça. Tous les tribus. Nalobi pour ça il y a grande maison en tant que maison internationale. Alinga te. Nalobi olingi te maison alobi boye. Bosuki ça y est. Mais oyana muta profiter. Ebembe zonga kende kunda ebembe. Koyana ebembe te parce que nakobima mutu alukuta tuna nzambe. Naloba mutu moko aye mwana wana akendaki kosimba bakisi po ke mibale balinga ye ebele. Bato akendaki na bango batiki ye na maboko ya ndoki. Baye koyena mutu. Totali non. Mwana bazongi yele na ye. Nalobi boye. Nayebisaka bato boye. Bosambela. Eloko eleki lusambo eza te. Ngai message de forte nayebisaka bandoki. Eza boye. Soki oza ndoki kozala na nzoto ete. Soki eza cher. Oyo. Pona nga Kabe oza na makasi te. Mais lobaki oza robot libende na nzoto na yo. Oh, cher. Makile zone. Mais donc ça n'a pas été. Point d'engaille. Quelqu'un soit un marabout. Tango kozwa maladie. Esprit et ko traiter yote. Et ko traiter yote. Papa nga zo misayo. To imba secret ya makambo bele. Biso zo bangaza ça. Mais mokilité. Ngai pona mokingana baka mokilité. Et le bossango wana. Ndoki bortindela ngai ndoki wana na sala ile kubisala sala. Debisa nanga ngwana. Ngana kotikela kokima ndoki te. Eza misala bandoki mais botinda yeti. Oh. Papa. Est-ce que mutoza makasi o pesa message bongo? Na lobi ndoki azala na nzoto oyo Kabe azana ngote. Soki eza penza zoleka makila. Na mai zoleka iloko ezate. Message en grand-maître. Na pesi monde en botte. Fofana epenge zamba pambolo bino. Zolo et DJ Kwiko zamba pambolo yo. Amarula Masanga zamba pambolo bino. Mobosani loko moko. Na bosani mwana mokili ya nzambe. Bena sina pesi mokili mbota. Makambo nyonso wana ndeko to eza na kati yango. Lokola eza mokili ya nzambe. Ndenge maison appelle ça comme message.
pour la mobilisation. Ils n'ont pas pour le monde entier. Merci. Libérateurs. Vous allez toujours Gamboui. Libérateurs. Drapeau, il y a un beaucoup de bien. Ce que je tourne les armes sur ce bouton dans le téléphone, ou il y a sur place tout ça. Ce que je tourne les armes sur ce bouton. Adresse. Mais adresse, il y a un beaucoup de nayo. Ils ont même adresse. Kabambar 59, croisement Bokassa. Bokassa Kabambar. Adresse est changée. Oui, il faut changer à temps pour le monde. Bis. Merci. Ils ont toujours boy. Ils ont toujours. Molambi café, ndaï ba qualité à café au Sengeli à lambi la bateau. Parce que c'est plein de maïs. Jamais au monde même abota nyoka. Tonyoka abota. Zabananguya. Mokili ya Zambe. Docteur Kababi ebembe boke na mona morgue. Après ce jour ya morgue boke ko kunda yango. Mais bon memela ye mutu pe na explication ya solo que non abela kabui ndeya ko yeba ko traiter. Mais quand on a une maladie, pour bomba maladie, il y a sans embêter. Pe oya makasi na retenu zalandoki, mais kozana nzoto oyuti. C'est ça. Kozana mai na libende. Zana matière mususu. C'est ça. Pour la gaze, attaque mutu. Oya ebi différence ya nzoto na esprit. Alobi esprit est traité comme mututi. Mais ya ko kamwa oza mwasi kitoko eba memi yo balobi basokola yo bapakola yo mafuta po mibali balinga yo après zoto elembi to komi liboma to komi bui eza mawa Nicolas Belé tokutani te je pense que nous allons comprendre présence ya Epenge Fofana merci na honorable Eliezer pour abandonner mon mboka docteur Kabe mais ata mukolo moko te akenda kosamba docteur Kabe na Barumbu ton a commune Kiasa, ton a parquet. Tant que tu as fait un message avec précision, peine adresse pendant 7 ans, 8 ans, il faut respecter quand même. Dis-moi, ici 8 ans. Dans le biboui, depuis que tu as papa, tu tikala ko sambe la eti, tu tikala ko landaï na bolo koti. D'autre part, oyazobe opé ça y confiance, bopé c'est quand même confiance. Alobi makambo mususu, bobengana. Parce que ngai nazana ce que touché ça. Mais ce qui obengi oye là beaucoup sur la nabino pour web sanga ma maladie na ote. Mais sentiment ezani afandi l'état na sim, l'état liboso, l'état na gauche, l'état na droite, mais aucun jour batia ikraka. Yosko na musala na combien de fois ba avocat ba yi sambela. Ba avocat na ekutu ba paiement na bango. Merci. Ils ont toujours épinglé. Merci.